Donc likambo ekwela kibiso je crois bomona ki na ba media nyonso international ndenge biso tokwela ki likambo donc biso pe toza affecté yaza sernanga oyo to bande osala na ye ensemble na shop yaza na des shop biso to bande ko aider na shop oyo azala pe na shop mususu kuna vraiment makambo ebele ebungi moye pe to loba émotion eza ya makasi mais tozo ko senga kaka onyo soza na mutema malamu akoki ko sunga akoki ko sunga ba onyo so bazana Congo ba onyo so bazana ba poto ba onyo baza bisika nyoso bakoki ko atteindre bandeko na bango ba congolais du sang bakoki vraiment ko sunga ya solo bandeko na biso pe bazimbabwe bazala ki affecté bandeko na biso ba nigérien mais loko tomoni ya etei biso ezali bandeko ba nigérien ambassadeur na bango apparaîtra que le même jour amemi bango na bureau atindi email na mboka na bango ba approuver le même jour le lendemain ba nigérien bazui mbongo bakomi kozela kaka soki ba batongi ba pesi bango ba shop na maboko lisusu ba bandi ba activité mais nous les congolais toza inconsolable tozo assisté te ata autorité mon côté il y a des députés il y a des ambassadeurs toza na ba consela toza na batu ya minene na Congo. Mais jusque là, Atamu tout mon côté a commis pour assister peuple congolais. Nous avons un problème au Tokolo Baké. Batumsu bakokoi kokufa sur place comme ngai. Mais na grâce à Nzambe na zanvi. So tali biloko na shop ndenge tumbami. Nzamba zwaka lokumu. To sengi na yo mama Olive osunga biso. Ba mama mususu pe bosunga biso, ba papa bosunga biso, botiki biso a to kufa. Tozana eloko bandela te na za bana 6 na futa ndaku ndenge ni fin du mois yango ba olia ndenge ni fin du mois yango chaque jour bana fo ba melati ba lia na ebite mama bo sunga biso bo tika biso te to kufa na mboko oyo na accenti si tusha kufa me Mungu wa uwezo kona tuchunga tu sino hii mambo ina tufikie ilikuwa tu lufu wa mtu me Mungu anaonesha kwa nguvu yake tu kwa bajima mtu angari yeko si tunakuwa kumwisho mayele mayele sia kutuisha na batoto na bankana atuyua hata kintu moya tunenea kufanya comprendre penya mama za na pasi shop na ye ya ngunda liye sarabana shop na ye ya ngunda futa randa kwa Afrique du Sud les amboka moko ya pasi eza facilité ko sala shop ya bwe mais botala donc je pense que bon mona ba image ba mama toza ba mama e belé ah tango yoki balobi wenze ya gambela Eza Gambela Mobimba wana ya Congo. Toza plus de 100, ça c'est 130 140. Toza 140. Ah wana kati po to sali ozana kamwa place okateli pe muninga po azwa ndenge yako ko misalisa ozomona. Yangwana to sengi ba papa na biso basalisa biso basalisa biso. Bienvenue fidèle internaute cher téléspectateur. Nous sommes ici à Djobourg, précisément à Yoville, au marché Gambela. Vous êtes tous au courant, il y a deux jours passés, les Sud-Africains, comme ils ne veulent plus des étrangers ici dans ces pays, ils ont décidé de se réveiller un bon matin, c'était la nuit, un bon matin, de venir brûler, mettre feu sur le marché Gambela. Le marché Gambela que vous voyez ici, c'est un endroit qui sort tous les Congolais qui sont en Afrique du Sud, de trouver la nourriture de chez nous. Donc c'est-à-dire pour nous biloko nyonso batu nyonso bazala na Djobourg bayaka awa na Gambela kosomba biloko akolia. Bande konangai marché oyo ezaka ya ba étrangers mais sur 100% ya bato batsala la kamusala awa ce sont les femmes congolaises na bande konabiso ba congolais nde bateka ba mafuta ba kisi ya Congo ba biloko nyonso tu ya Congo. Sangwa mawa ba sud africain ba la muka ki na jalousie na bango comme d'habitude ba ye ba tumbi ba tie moto bozomona bino moko pi bolanda ki na bilili. Alors ba mama ya Gambela tant que ba congolais ba lancer ba cri de larmes ba se sentir un peu isolé ba moni présence ya ambassadeur ya Congo te to mona ki ba tumsusu ba Nigeria baza awa ambassadeur na ya nigérien ayaki déjà awa ba ganaye ba tuna bango ba yaki awa mais biso ba congolais ambassadeur na biso
atikali indifférent muto atamo kote a se présenter place oyo pona kotuna qu'est-ce qui se passe juste na ba mama eloko nini ba kosala alors batikala ki indifférent te ba leli makasi ba pesi mbela ba leli bazo lukali sungi alors boko yoka moko na moko ba mama wana bazo lela na mawa ndenge muto na moko moko na moko akopesa message afin que boko kana kosunga bande kona ngai communauté congolaise ozalaka unité. Communauté congolaise, la caca indifférent, ils ont quitté yo. Même dans mon cas, on a Congo, tous ceux mon abat étranger, basa kuna baso dondoa. Bas Pakistanais, basa na Congo, basa free, basa la makamuna bangondenge li balingi basa à l'aise. Mais pourquoi bas Congolais partout dans monde place basa la ca négligé, basa la ca méprisé. Et puis en cas de problème, bas mon aka soutien à tant mon côté, to santa ka vraiment gouvernement congolais et surtout en Afrique d'ici là. Bon là, ndaba maman moko na moko et puis to songa après bande konangai. Bonjour, nga maman Mick. Donc. Na bungi si biloko shop na ngeziki na na de shop awa tous les deux eziki donc na to ebinde nya osalate to lalaki na butu babenga biso keno biloko eziki shop batumbi e pa ba sud africa na minute to na eloko osalate mibali ba osalate yango tozo senga kaka soutien so boko aider biso premièrement na kozong na kotonga ba shop parce que ça vraiment cher pour na otongango ya na on se boko sala pona biso ezale important pona biso vraiment merci beaucoup. Bonjour bandeko ya biso tozoami na Afrique du Sud précisément na ville à Johannesburg toza vraiment na Johannesburg central obabenga na anglais CBD. Donc likambo ekwela ki biso je crois bomona ki na ba media nyonso international ndenge biso tokwela ki likambo. Donc biso pe toza affecté yaza sernanga oyo to bande ko sala na ye ensemble na shop yaza na de shop biso to bande ko aider na shop oyo azala pe na shop mususu kuna vraiment makambo ebele ebungi moye pe to loba émotion za ya makasi mais tozo ko senga kaka onyo soza na mutema malamu akoki kosunga ba onyo so baza na Congo ba onyo so baza na ba poto ba onyo baza bisika nyoso ba ko atteindre bande ko na bango ba congolais di sang ba ko ki vraiment kosunga ya solo bande ko na biso pe ba Zimbabwe bazala ki affecté bande ko na biso ba nigérien mais loko to moni ya etey biso ezali bande ko ba nigérien ambassadeur na bango a apparaîtra que le même jour a memi bango na bureau atindi email na mboka na bango ba approuver le même jour le lendemain ba nigérie ba zui mbongo ba komi kozela kaka soki ba batongi ba pesi bango ba shop na maboko lisusu ba bandi ba activité mais nous les congolais toza inconsolable tozo assister te ata autorité mon côté il y a des députés il y a des ambassadeurs toza na ba consulat toza na batu ya minene na Congo. Mais jusque là, ata mutu mokote a komi po a assisté peuple congolais. Bon, eza pe volonté to forcer pe mutu te metozo ko senga o ya koki ko sunga. A sunga po vraiment to mona ki to trouva ki bon to tika misala ya ko salela ko kende ko luka misala pona nini. Chaque fois na misala ba komi ba kangi o ozane lo kote o lali na prison to trouva ki bon to tika misala to banda ba business. Ba na ba business pe ba e kolandal susu biso kaka kana ba business yango pe siko to sala ndenge nini to kota to banda koiba or biso koiba to koboma eza na tire na biso ba kongolete donc to mesala komisa lela na maboko nde to sengi lisungi na mutu nyonso en general to tangi kombo ya mutu teme o nyonso akomona ke akofil ko salisa ba mama oyo ba moni pasi ba mama oyo ba bandi a zero ti ba komi na ba capitaine na bango ya ba 20,000 30,000 valeur ya ba 4,000 5,000 dollars ezala ki musika te donc to sengi na mutu nyoso akoki kosalisa a salisa surtout ba mama baza na bana mike to boyi kokende kosala mubulu to boyi kokende kosala makambo ya mabe to honore mboka na biso metala ndenge kweli biso alors bino batu boza deja ya kopambwama bosalisa ba mama oyo bosalisa ba oyo ba perdre biloko po lobby nzambe pe akanisela bino je crois en tout cas vraiment c'est vraiment pénible nous constatons l'absence ya ambassadeur et ce n'est pas la première fois à chaque fois qu'il y a des problèmes na communauté congolaise et surtout en Afrique du Sud la communauté est trop négligée.
on ne sent pas vraiment l'implication du gouvernement, on ne sent pas vraiment l'implication il y a ambassadeur. Alors ba maman baza awa inconsolable, maman moko baza awa, maman msusuye yo, maman msusuye bato ba vungisi ba biloko na bango nde kona biso ozana lobani nyoko loba vraiment ba maman bazo landa ozana maman Olive Asunga Batu, Tozana ba Mama Denise Bazana Fondation, Take ba Mama. Message ni boko pesa na ba Mama wana, na likambo ekweli bino. Bonsoir, bonjour ba Mama na ba Papa. Tozana problème o tokolo bake. Batumsu ba kokwa ko kufa sur place comme ngai. Mais na grâce à Nzambe na za envie. So tali biloko na shop ndenge tumbami. Nzamba zwa ka lokumu. To sengi na yo Mama Olive osunga biso. Ba mama mususu pe bo sunga biso, ba papa bo sunga biso, bo tiki biso, ah, to kufa. Toza na eloko wa bandela tena, za abana sis, na ufuta ndaku ndenge ni fendi mwa yango. Ba olia ndenge ni fendi mwa yango. Shaki juu bana ifuba melati ba lia. Na ebite mama, bo sunga biso, bo tika biso, te to kufa na mboko yu. Mwa mkie obo mwona nango, to kumise lango Nzambe. Toza ba mame bele, toza ba poeme bele, to bika aka awa, to futa ndaku, ah, to lia awa. Naza aminga olobate. Merci. Tozo zela programme na bino nyonso. Maman za iloba. Naza liloba mingi ta koloba. Maman Liv, Maman Denise, Nyakeo. Sike zali, bosi, sike zali bino. Nzambe penda asimba mitema na bino. Popo koko sunga biso ba mama. Ta likama tozwi. Atuka Nzambe asunga bino. Ba komite bele boza kuna. Nzambe apesa bino. Bonne foi ya kosunga ba mama o bazuli kama na accenti shi tusha kufwa me Mungu wa uwezo kona tuchiunga tu sino hii mambo ina tufikie ilikuwa tu lufu wa mtu me Mungu anaonesha kwa nguvu yake tu kwa bajima na mina lomba paka mtu saidie ko pardon mtu angalie ko shi tunakuwa kumwisho. Mayele mayele sha kutuisha. Na batoto na bankana atuyua hata kintu moyo tunenea kufanya. Tunakuwa kwa mwisho. Kama unenea kutusaidia Mungu atamisaidia na mwe. Hapa sasa tunasema hapa hakuna kia kusima, hakuna taki ya kusema au mkunu achai mufa nini tuko paka vile. Tuko na lala tunalamuka saba baimbwa saba nyama. Jo tunalomba kama Mungu anenea kumsaidia pike roho yenu. Musikia uchungu ya bu mama mutusaidie ko Mungu atamibariki mama Olive tunalomba mama Olive atusaidie ko ni mama batoto usifunge roho tuko ba mama yenu tuko ba loko yenu tuko banduku yenu tunatusaidie ko tuko mkina bantu hatuna na position hatuna na kwa kwenda tuna cha kufanya mayele na tuishe njoo pale tunalomba secour mama utusaidie ko utuangalie ko tuko bako. Atuna na kwa kwenda atulombe bantu wengine atuangaika njua bantu wengine tunahangaika kwa jina lako ndio tunajua wewe ndio mama wewe ndio wa kutusaidia wewe ndio wa kutuangalia ko tunakuwa kumwisho mayele natuisha kuria na kuria saa yote machozi yanakauka hapa bichwe na uma. Merci beaucoup Jojo Tumba toza kaka na kati ya marché Gambela nde bozomo na awa bisika ba mesa ba mama Eziki donc ezia vraiment pas si Gino kena epi mi please donc ezia pas si bozomo na ba mesa ba mama donc ba congélateur Gino ta bozomo na ba congélateur nyo soto Eziki o ba chaka ba vivre frais ba chaka ba pondu yango yo. Donc ba pondu ba maman ba kangaka o ba tekaka bo mon ba pondu yango eziki donc nyon surtout vraiment eja détruit tu en tout cas je ne sais pas moi tu ne to continuer to luka maman na maman relaxa biso mesa na ye anazaro se rappeler na son barablo awa jino donc ezala na maman moya mukolo tekaka awa donc dommage bilo nyon to ekei donc o eja bref à la pute aux la sabine bonjour mon atteste que bonjour mon ndenge biloko ba maman bazo souffrir maman mbote mbote maman to kutyo na gambela awa to ebite oh shop na yo oh ya shop na ngai shop na yo to ko yuko ba nanu sangwa yo komela ki bino ndenge ni est ce que ba prévenir ki bino ke ba ko ya ko tumba to bo la mouika na tongo bo kuti biloko na bino ziki en tout cas na ebakite mais to monika ba mo biloko na biso ziki ba benga so ba 0 1
kebo ya utala ba shop na bino etumbami na ye mbangu na ba zero e wana koti kutu e ukuta ntuka batu wana juste mamba zaki na place na shop na ngai na ye kipona na fongola me na kuti deja si ba buki parce que eta ezala ki donc ezaki grave donc you know filmer shop na na utala ba congélateur eta ba congélateur ne panzani ba shop e shop e panzani ba tole kwei. Message ni yoro ko sunga na bato ba komona video oyo na zape na na message a ko lancer te mais message yango deja botata botali ka shop eza deja moko ya message ko ko lancer. En tout cas sorry maman ndeto ba na anglais bo comprendre pe na maman za na pasi shop na ye yango nda liye sarabana shop na ye yango nda futa randa ko Afrique du Sud zambo ka moko ya pasi eza facilité ko sala shop ya bwe mais botala donc je pense que bo mona ba image du noto continuer donc to continuer ba shop eza awa shop a maman mbote na maman mbote maman ko eza shop na yo ya shop na yango ya en tout cas Sorina no ya liboso maintenant tozaka awa pona ko ko pesa bino makasi pe pona ko tsenga bato ba sunga bino en tout cas ota la caméra dino message ni roi ko lancer na message ni roi ko lancer na gouvernement na biso malgré toza na Afrique du Sud mais toza ba congolais toza na président de la République na biso toza pe na ambassadeur na biso et toza pe na bato ba sunga ra biso donc entre autres na ba Kinshasa ba maman Olive ba patron ebélé message ni roi ko lancer pour na shop na yo pour business na bon message na ngeza ka ke na likama o ezoli biso eza vraiment passé komona na situation oyo ya baninga ba ambassadeur na bango ayaki quand même ayaki ko visiter donc na kata wenje awa bozaka ba congolais te de tozaka ba congolais te okay. Ya ba Nigeria bazali ba Senegalais bazali lo ya ba baninga mususu ba ambassadeur na ba ambassadeur na bango ayaki ba assister bango me biso tomoni vraiment mutute wa ko ya wa ayaki to pe pona ko assister biso pona ko ko consoler biso na likama oyo ezwa na biso espérons que bato ba kotala image oyo même ambassadeur ye moko ata oyo kala pona notice ko atiki poste tena oyo sikaye ba kozwa quand même conscience biso nyonso toza ba congolais. Donc déjà soni soki likambo kwei na ba foreign na Afrique du Sud mboka mususu ba ambassadeur na bango ba ambassadeur na bango ba se présentera mais biso ba ambassadeur na biso bazala raté Jojo nazo ya s'il vous plaît nazo continuer oh maman la biso tozwa ki libanda shop na yango yo en tout cas bonjour mona ba madesu bonjour mona ba biloko na union surtout maman tekaka yango eja penja ya kozika. Donc ba mayonnaise donc biloko yuta ka Congo biso en Afrique du Sud osomba yango na wenje oyo yango to baptiser yango wenje ya Gambela mena bozo mona ke eloko yuta Congo eye awa botala dimension ya mutema mabe o ba sud africain ba lakisi biso toza ko espérer vraiment na mutema malamu o ba mama et surtout ba mama Olive Lembe toza ko espérer na yo soko ko yuko sala quelque chose na ba mama na biso oyo penza eza bien oza mama ya ba congolaise kaka o baza na République démocratique du Congo te oza mama ya ba congolaise nyon surtout ba mama ba lele lyo tozo continuer. En tout cas, bomoni mote suka ki ajino edengai, mote suka ki awapo, tango ba pompe bayaki vraiment rapide. Donc mote ya mote suka ki awa. Donc à partir ya awa, ba mama koto bazala ki épargné na moto. Mais tout le monde a été affecté na makambo oyo vraiment. Toujours continuer. Jojo Tumba. C'est la maman. Ba mama ba lobby. Ba prêtre mboko to mona bango ka na ko sopa na ko bwaka makamba malonga yango ba ka peuple soyo ko somba ba biloko ko lia ba ka peuple soyo ko zo bakisi ba sunga vraiment bango. Bonjour maman. Bonjour. Oza maman mukolo na wenje oto bengi wenje ya Gambela to lingi to zo vraiment ba précision na oye eleka ki au juste eloro nini eleka ki a na marché Gambela. Bon ngai mutu na gada kaba mama nyonso awe na wenze ya Gambela soki likambo ezali
po ba manager ba pesa kinga pouvoir wana avant dikambwe koma na na bureau il faut elle kay pa na ngai il faut elle kay pa na ngai soki na juge yango ke ekoki to silani soki ekoki ende to komi na bureau sikoyo na salaki ya kolala na ba minuit 31h na yoki fone leli ba bengi ngai balobi batumbi wenze po depuis mikolo nyonso toza menase makasi na banani na batu ya mboko oyo na ba sud africain toza menase makasi bazolo ba bolongwa botike la biso wenze na biso me ezalaki na batu mususu o bazalaki ko bundela biso ke ba kota te tangu ba bundeli biso ndenge wana ba wana bazaki batu ya EFF tangu ba kei bango balobi lokola ba bundeli bino ba pekisi biso to kota antuka biso to kotumba wenzi. Donc EFF eza ba rival ba mbanda ya ba sud africain baza ba mbanda ya eza ya kota politique politique okay, eza ba politique mibale sikoyo tango ba bundela ki biso ndengwana bo bango bakei bango balobi lokola ba sali boy biso to kotumba wenzi okay bon na butu ba iner ba bengi biso batumbi wenzi toye awa toye kokuta kote oyo nde ezalaki moto moyen te heureusement eza ke ba pompiste bayaki ebele na mai ebele na bapapa na biso bana ya bazimbabwe bakongolais ba nigérien bazalaki wana bana mibale topolaki yaya topolaki mai awa moyen te kutu shop ya ba shop kote kuna nyonso ezwaki mai po mai wana bazali kocha ezalaki ebele donc kitaki kote nyonso tu wana epolisi biloko ya batu so tozosenga batu na biso nyonso mama voto ko na place ya kosenga tolingi vraiment tozwa ba précision parce que vidéo oyo tozo lancer message na ba autorité au baza en Afrique du Sud plus que ba autorité baza na mboka na biso parce que tant toza awa il faut toza la protéger na mboka na biso ce qui problème est juste biso toza la président de la République na biso Félix Antoine Tshisekedi toza la premier ministre et toza pe na ambassadeur na biso baza le roi papa na biso na mboka oyo alors question na ngeza boye tant que vous problème, les autres gens sur le quatrième jour, nani ce qui s'est présenté dans le combo de la République démocratique du Congo? Tout le monde qui a été. L'ambassadeur a été. Attends, tout le monde a été. Mais quand tu as été, tu as été un Congolais, tu as été un étranger. Tu as été un étranger, tu as été un Nigérien, tu as été un Ghanéen. Mais tout le monde est ambassadeur à Nigérien. Ambassadeur à Nigérien, il y a qui le lendemain. L'ambassadeur nigérien Ayaki, après un jour après, de Ayaki. Ayaki. Donc, tous ceux qui ont été en Afrique du Sud, les Congolais, tous ceux qui ont été secrétaire ambassade ou bien balingaki koya baye kotala nanu ke eloko ata boya ne eloko te me boye bananu boya komona nanu ata batuke batu na biso eloko nini po to balobi wenza gambela kenda sangu nani yebi wenza gambela te batu nyoso tu bayebi wenza gambela ifala ki baya kotala biso balobi biloko anko eziki ndenge nini moto peut-être bateau parce que maman a cassé peut-être bateau parce que l'anda biso baro kamwa pourquoi ba benga wenza gambela et ja wenza ba sud africain mais ba maman a biso congolaise et belé baza awa plus de 100 maman ba te biloko ya Congo donc Afrique du Sud mobimba to ya osomba biloko awa ya ba Congo lingi pondu lingi matembe da onyo surtout oyo kuta ngo awa na ba poso otali ba maman to la sur la vidéo bon na ki ba maman ba si ba koli de ba maman ba ya Afrique du Sud kala. Ah, appelle un boka ou exacte que non, le Renault Ziki, ok, l'assurance a foutu. Assurance a foutu, on est italien, ce qui va passer à ce que je suis côté. Donc, reconnaître, non, bichoter dans mon boka, tout ça, non, mi kandate. Ok, assurance a foutu, le Renault Ziki.
Donc allez-y comprendre que Toza Kakana, président de la République, l'ambition Vati sera retourné. Vati, Félix Tshisekedi sera retourné. Nga plus, nous allons parler sur Maman Olive. Parce que nga dans l'Afrique du Sud, nous avons une œuvre où Maman Olive a sala. Et ça, nous avons une touche à Mouté Manangaye. Nous avons une maman qui a sans qu'elle n'aille pas. Maman, je vais lancer le message. Maman Olive, vous avez une maman qui est congolaise au bazar, dans la République démocratique du Congo. Même maman au bazar, dans l'Afrique du Sud, bazar maman na yo. Donc, c'est à ma colonne. Maman, on va lancer un message. Nini, na, premièrement, le président de la République, Antoine Félix, c'est qu'il dit. Puis, maman Olive, ma maman, nous sommes tous les deux. Nous avons lancé un message à son Excellence, Monsieur le Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tozali en Afrique du Sud, tozwi likama ya makasi, eloko ekwele ye biso eza ya makasi. Papa, oza papa na biso. Sala tu papa, o kanisela biso, biloko eziki, tozana eloko moko te, yo otalela biso, otindela biso basunga biso. Tozo senga epa ya mama, mama Denise pe atale la biso, tozo senga epa ya mama, ya papa, président, président sénateur, atale la biso Joseph Kabila Kabang, mama Olive, oboza ba papa na biso, oza mama na biso, atabosi bolongwe, quand même boza kaka, ba papa na biso na mama na biso bino nyonso boza kuna na Congo, please bosali sa biso ba bana na bino toza na na awa na Afrique du Sud tozo senga ka lisalis de ba mama nyonso tozo senga nde lisalis so bosali si biso e kozala bien. Maman Chogui le Lokashi, président de la République, a eu une décision au Sungabino, topé maman Olive. Tout le monde est là, vous allez nous combattre des mamans, et je suis là, Nini, pour vous jonga na côté. Pour vous jonga na côté, talana no ba, avant tout, talana no ba mesanyo soeziki. Ba congélateur. Ba congélateur et koufi. Ba ma bende o efoko longo lango ko bandela li susu. Me devre ya batuana ba koya ko sala biloko wana. Ba transport à Kolongo la biloko ma nani wana ko yana ngo awa e foka kambongo bon sikoyo bango ba kanisela biso kaka ba mona ke muto asaki na ba congélateur mi balé nyonso ekufi shop yango e sili sikoyo muto wana ko bandela wapi akolinga capital ya combien na kokiko déterminé te bango moko ba kanisela biso que toko kiko zala na ndenge na bozonga kaka na ba activité na bino bozonga la ba activité na biso to banda ba mama toza ba mama ebele tango yoki balobi wenze ya gambela eza gambela mobimba wana ya Congo toza plus de 100 ça c'est 130 140 toza 140 ah wana kati po to sali ozana ka mwa place okateli pe muninga po azwa ndege ya ko komisalisa ozomona yangwana to sengi ba papa na biso basalisa biso. OK, merci beaucoup maman. Espérons que bako landa vidéo oyo pe bako yo ka penja makelele na bino parce que biso to ye sur place to ya ka déjà awa. Tout le monde a rendu ma shop la mienne à la ramelle et l'autre yé tout couti que l'eau m'a résaté. En tout cas, Zamba Rousunga et Baroussala quand même quelque chose. Donc, message à maman et touché bateau n'y a sur le message au malgré bon batangi ba combo. Mais yo poko zala aux ana Kinshasa aux ana Afrique du Sud. Si on a touché la message au yo à taille à moukier. Il y a qu'on va te que ngala juste charge peut-être il y a messa moko ngala juste charge peut-être il y a rocha peinture ngala juste charge peut-être il y a courant donc et ça la bien makasi. Je pense que maman vous êtes organisé ce qui est là que attend tout moko moko parce que mutum cho roloba que ngala ko ya rocha 100 personnes té ngala ya na peinture ngala ya na ba bon sa courant. Je pense que vous êtes organisé il y a ko ya mutum ko ça pour na ko recevoir ba mbongo wana. Nous avons organisé pour recevoir mbongo wana ceux qui ont mbongo à kolobake balingi ba bongi sabiloko bakoki ko sala ndenge ni tozali wana toza organisé ceux qui mbongo eye tokoye bake batu wana batongaka
baye bazui ba mesure ya moto na moto nyonso tokei na sika to somba kama bende ba sombi ma bende baye batie soki ba batu ya kotonga pe ba pri wana ba kopesa biso biso pe tokopesa ba, ba toko futa batu wana na ndenge bongo ekoyela. Ok, merci beaucoup. Soki bongo mama pesa numéro na ya telephone parce que mutu mfwa roza na Congo moye aya awa ya rushunga bino eja te aroyi ko benga alobi nga contribution na nga na tindi eja autant numéro na ya telephone. Numéro nanga ya téléphone est à 079. Donc il faut channel plus 27. Plus 27. Okay. 79 27 37 030. Okay. En tout cas, merci beaucoup. Gino, que Dieu te bénisse abondamment. Batonio, surtout, Nzamba touché mes thèmes à la bine. Oh non, sur le la vidéo. Oh yo. Numéro ya maman yango tokomi. Oh, nous sommes tout au lobby clair que les Canadiens n'ont pas sauté pour que nous ba mama. Sur le ligne que nous ba mama, peut-être que nous avons ah, baza et belé, baza 100. Mais nous avons retrouvé un sou sur 1000 dollars. Il y a 1000 dollars, nous avons aussi là quelque chose. Au petit contribution, na yo, au bengi mama, au petit contribution, na yo, nous avons à cause de la tête pour nous. Donc, nous avons branché la chaîne.